atana patiengo atakondima patinetengo boyeyi malamu mingi okati manaka na biso na bino mwali kambo tokotombelaka poko elamu mingi na baibanso bomeseni kobila manaka na biso na bino mpe kozelaka yango na ngonga iso ya tuku ibale na moko na miniti moyebo kwa mili yango mpe bayebolamuki na biso na ngonga ya tongo na mokolo ya mibale tika ete mokolo mpe ntango ezala bongo elamu mingi okati ya bomoi ya biso na bino tokotombelaka bolandi elamu pamba te ezali manaka moye ekolamusa bomotoli ya biso na bino moindo azali bongo moto monene okati ya mokili ya baibomoi moto na yambo oyo ta mokili azalisaki okati ya bikelamu bya ye mpe apiaki mpifo makoki iso ya bokambi mokili yango olenke esengeli mpe elongo bane ntango tobaka ete ya solo esengeli ajongeli epai ye awutaka elingi koloba ete abungaki nzela na ntango molai bobungi ya nzela nde yali bongo na moboko ya pasi ya minyoko mpe ya bokayiso boto kobikelaka mokolo mayelo ya solo Congo démocratique kozaka bongo mama ya Afrika mokolo Congo démocratique kozongela bomotoli ya yango ekolongwa na pongili ya yango ekozonga epai iwutaka mpe Afrika bobimba eokamata bongo mpifoli ya yango mpe kosembolamaka lokola mwana ya yambo na kilone ya ye iso eye tata akopesaka naliki na bolamu poso eleki bozalaki elongoli ya biso na bino na nesongi ya nzela mokobi misala ya mobu koto kama libwa na tuku ibai na moko moye etikaki bongo fumuki mbangu bobiraki bamanaka bosembolaki mitune na bino bomotindaki maloba mabino na molakaki ete na kokomisa yango to bosoli ya ye mpe bokozanga biyano te okati ya bozindo na yango eso balokola ya monde motiami benga biso tuna motuna ekozanga te biyano ongamboli ya yo ezali bongo pe mama likambo fumu yenge matondo mingi tata molopwe dongo na bandeko balandi baso na bisika bazoni yambo ya mituna na ngai bomo misano bana baindo iso epai iso bakwami na kati ya mokili ya baibo moi bamolandaki biso poso ibale mobimba butulu kwa na moi kasi okoloba nini na epemelo ya mokolo moyelo matondo mingi eloko tokoloba na bandeko baindo yambo nanu bayebaka ete bazali bato oyo bakelami na tata akeli likolo na se lokwa ndenge bakeli mindele bakeli langi ya mosaka tobengi baasiatique lokola pe langi ya motane bato ya moyen orient bara na bozalaka bato biso banso tokoliki ete ndaku oyo eza na bozwi ya makasi elingi koloba baye pe bavandaka na ndako wana to bana ya ndako wana bazali bana ya bozwi makasi ekoki te kondimama ete bozala na ndako oyo eza na bozwi ya ebele mpe ya makasi bongo bino baye bovandi na ndako yango bozala babola soki eza na likambo moko te eza kobebisa pamba te soki ndako wana eza ya bino mpe bozwi eza na ndako wana kasi bomoni te bozwi wana ezali kokima bino na maboko esengeli botala tokolikia kanda ya tata eza na bino nde azopima bino bozwi oyo atina ndako na ye nde wana tokomonaka bana mosusu azali mwana ya mozwi kasi aza koyengayenga na balabala mpo na nini mpo ye na tata na ye bayokanaki te ye abebisaki nde tata asilikaki abwaki libanda ya bozwi na ye yango wana kotala moto mwindu na bomengo nyonso ya Afrika azali na yango ete moto moindo azali lelo libanda ya bozwi wana yango esali te moto mwindo azala mobola makasi moto mwindo afungola miso matoi mpe mayele na bwanya na ye po amilobela ete nazali moto mpe bongo atuna nzambe alobi nzambe tata oyo kelinga bomengo te na mabele ya Afrika eza yanga kasi opimi nga yango mpona nasalaki nini nde bongo nzambe akoyanola ye alobi ozwaki ezaleli ya bapaya okotisaki na kati na yo okomaki kofinga nga tata na yo mpe ozokoba yango tina lelo yango napimeli yo mayele yango napimeli yo bomengo nasalaki maso natindeli yo oyo akoki kozongisa yo boyebi na mutu oyo akozipolela yo mabomba mi maso esika babombeli yo mabomba mi ya koyeba mokili
kasi kino lelo oza kotia nano mutu libanga yango moni oza konyokoma na pasi mokolo koyeba ete ozali moyindo nakelaki yo moyindo napesaki yo nyonso ya boyindo mokolo kolinga boyindo wana na mayemaso nasalaka epai ya bayindo nde mokolo koyeba ngai mokeli na yo mpe mokolo oyo kozonga sikoyo na kati ya bomengo na yo tala esika wapi oyo toza koyebisa bayindo ete libungi ya bayindo kokabwana ya bayindo na nzambe tata oyo akeli likolo na se ezalaki le 3 mai 1491 mokolo oyoyo moyindo andimaki bonzambe ya bapaya mokolo wana oyo kumu nzinga nkuu andimaki kozwa bateme ya bamupe mokolo nzinga nkuu na molimo akufaki mpe bongo abomaki butata mokeli ya bayindo mpe wana akotisaki bayindo na nzela ya boloko oyo toza kobunda na yango kino lelo akabi mabele ya bayindo epai ya bamindele akabi bomoto ya bayindo epai ya bamindele akabi nyonso ya bayindo epai ya bamindele na bongo bayebanso bazolanda biso bayeba ete soki bateme ya nzinga nkuu ezalaki liwa mpona bayindo bayeba malamu ete bayeba batizaki nzinga nkuu nde bakumbelaki biso liwa mpe pasi oyo toza nango kino lelo kasi fumu ezali likambo ya pasi mpe ya mawa mingi na matono oyo mosimbi olobi ete ya solo soko mwana avandi na kati ya ndako ya bozwi ya kobikela yango te esengeli aluka koyeba bozindo na ye mokolo mayelo fumu kimbangu oyo ezali vuluzi ayaki mpona kolambusa bayindo koyebisa bango makoki sotala esika pasi ewutaki mosala moye yo kokoba mokolo mwalelo kasi motuna etunami lipandasi mpe yaki na kati ya mboka soko tokopesa obe mokumba na roi nzinga nkulu lolenge asalaki boyingali ya ye mabe na ye bobi mpe pasi elati afrika kino mokolo mayelo moto moyindo azali komona bobe bokai mpe pasi lokati ya bomoyeli ya ye balabala ya boleki na eleko ya lipandasi ntango ebina na kati ya mboka na biso sengaki indépendance boni te bampaka bakumu ya ekeke wana na table ronde basengaki makoki ya kosenge mpe bomoto ya bonzambe ya Afrika ezongo kati ya mabelema yango boni eklezia yango ya bokai ya pasi ya nzinga nkuu ekobaki kino sima ya lipandasi matondo mingi bomoni bandeko balandi bazolanda biso landela biso na kiboyindo ntango ozolanda biso lobi naza na posa na yoka makambo ya boyindo ya bomoi na ngai ya moyindo ya boyindo na uti wapi po lelo ngai moyindo nakoma lolenge oyo nazonyokwamela boye ntango mindele baye Diego Cao totangi na histoire na masolo ya maleka Diego Cao ntango adécouvrir embouchure ya fleuve Congo na bozongi na ye na 1485 aye na bamissionnaire catholique bamissionnaire catholique wana yambo nano soko yoki missionnaire koloba nano teke aza mosambeli mesengeli oyeba te missionnaire ezali moto bapesi mission mission na bango ezalaki nini mission na bango ezalaki lolenge kani mabele ya Congo donc ya royaume Congo pe mabele ya Afrika ekokomela mabele ya mundele ndenge nini moto moyindo akobungisela bonzambe na ye nde wana bayekolaki moto moyindo malamu te bayekokoma na mokolo wana ya le 3 mai 1491 oyo nzinga nkuu azwaki bateme ayekozwa bateme ezalaki conventionnel convention elingi koloba boyokani moko eza na mokili ya molimo oyo ekumbaki likambo wana mpo biso tonyokolaki bana Israel bakoko ya bango bamindele 430 ans yango ekosala ke biso mpe fo tofuta niongo ntango tofuti niongo 430 ans mfumuki mbangu aye ntango mfumuki mbangu aye bango bamindele
ba ize na experience ya mayemaleka ka epai na bango na tangu Yesu pa yaka po libere bango na maboko ya ba Romain mayemaleka ki donc mayele mabe oyo ba Romain basalaki ba Israélite na Palestine kuna et que lokola siège ya christianisme ezali na Rome donc même système wana église catholique romaine aye kosala ngo lisusu epai na biso ndenge wana yambo tokoma na 1921 banso bayebi ete mindele bafungolaki biteyelo awa kobandela na bileko ya bakolonisation elembo oyo elakisaka ete moto moyindo aza kokabwana na tata mokeli na ye elembo ezolakisa ete moto moyindo azalaki lisusu moto te esika bakabolaka mabele ya moto moyindo na Berlin na Allemagne moto moyindo akoma kuna te bazokabola mabele na ye na lokasa batandi lokasa na se Belgique azwi awa Portugal azwi awa France azwi oyo Angleterre azwi oyo Espagne azwi oyo bakaboli Allemagne azwi oyo bazwi baye na lokasa wana lokola baloka na lopoto kotranspose yango nde ebimisi bakarte oyo toza nango lelo mabele oyo ya Congo oyo ebimi mabele ya Léopold ye moko bakongole soki mpenza mayele mpenza ezalaka yango tolobi eza pasi mpo nini ntango mondele asali ekole okomona ekole wana leson ya yambo ezali religion cours ya yambo so bokoti kaka mbaba badeli bino religion oyo esika bazolakisa bana satan ya mutu mwindu nzambe ya mundele bafingi bokoko bayinisi batu bokoko eza bosatana bakumisi kimundele eza bonzambe baza kopesa bana bapoint mpo bamata classe na motindo wana mpe bana bazotanga na fimbu pembeni soki oyanoli te lokola ndenge bango babongiseli mateya na bango bakobeta yo fimbo tikino okondima koyanola lolenge bango balingeli elingi koloba bana batangi kelasi wana na torture mpo bavandisela bango matière oyo ekobebisa bomoi na bango yango esali te baforme mutu mwindu to basali mutu mwindu eloko oyo elulaka kimundele basali moto mwindu esalelo ya mundele oyo mundele akose servir na yango na ntango nyonso oyo aza na posa na yango yango wana lokola tozaka meme na banzoto ezali naturel mpona to vivre esengeli tolia nde mundele atieli biso rente de survie toza na salaire te tikino lelo salaire eza te mundele na lolenge oyo wana asaleli mutu mwindu bongo mutu mwindu aza na service ya mundele mutu mwindu aza eloko ya mundele mindele na kati ya église catholique po bango bato ya liboso bateyi baprotestant baye kolanda nsima basalutiste nsima babimisi mundele nzambe mpe angelu ya nzambe donc mutu mwindu aza kolula mundele aza komona mundele lokola mundele nde aza angelu oyo azalaka na mapapu nde bazomona basango lokola bauta likolo epai ya nzambe bakita donc mutu mwindu azokanisa meme ata Vatican yango azokanisa ezalaka na likolo azokanisa meme Jérusalem ezalaka na likolo donc na entendement ya mutu mwindu donc mutu mwindu avandi na mokili ya makanisi ya illusion oyo ezalaka te me mutu mwindu akotisi yango na mutu na ye lokola mwana mwasi mwana mobali aza kokosa ye azoyebisa ye mwana moni petite mokolo na kobala yo tala déploiement ekozalela boye mwana mwasi azokotisa makanisi wana sikoyo ntango mwana mwasi azokotisa makanisi wana ye moko azobotela yango baimage nde elingisi ye asede nzoto na mwana mobali ndenge wana
batravaye moto mwindo bongo. Donc moto mwindo baboyisi ye na mabele na ye esika bomengo ezali balakisi ye siko likolo balobi ke nzambe azalaka kuna bomengo eza na likolo luka moyo okende likolo oyo ata moto moko akenda te bakosi meme na yezu akenda likolo yango ake kovanda na droite ake koprepare na baplace donc sikoyo bato mwindu ndenge baza ndenge wana bango nyonso bakoma na molimo ete bakokende likolo alors mabele kotikala mais sikoyo pasi tozoyoka ezali ya nini ya mabele yango depuis mundele ayawa 5 siècle amatisi nano ata moto mwindu moko likolo te mais moto mwindu azokoka kokoma na point wana te ya koraisonne ke na ye moko mundele tomona mundele moko amati te et puis bamatisi ata moto mwindu moko te oyo andimeli bango makasi bakendeki komata aza kutu te bapotre ya ye moko yezu yango bamataka pe te soki bato balie na ye yezu yango bamati pe te ndenge nini yo motu kutu amona pe to kokotia eliki ake okomata wana nyonso bozoba parce que moto mwindu atangelaki kelasi na fimbo bandimisa makambo na makasi bandimisa makambo na makasi baboti babetama soko boyisi oboyi kotinda mwana none telo ya mundele tala pasi oyo ye kosala ete bayindo bakatama maboko bayindo babomama na balolenge nyonso tangu sikoyo tata mokeli atindi mfumu Kimbangu po ya kobikisa biso mfumu Kimbangu akutani na même problème oyo Jésus akutanaki nango na Palestine. Donc akuti terrain déjà miné ndenge pe Yesu akuta terrain miné tala kutu plus grave pa ya Yesu batuni bango na Yesu mobikisi na bino na Jésus Barabasi baboma nani batika nani tala ba Israelite na lolenge ba Rome babebisaka bango mitu baponi baboma Yesu mobikisi ya bango basengi baboma et ba Rome bakosi bango balobi basali sembla kotuna bango bongo masumu na yo ekitela bango moko ba Palestine bango basukoli maboko lelo siège à christianisme longwe na Palestine ke Rome na mayele mabe basalaki alors moni message en mfumu Kimbangu tango ye mundele tango asosoli yango bakangi mfumu Kimbangu banyokoli bato na motindo moko akosakana te bato bakoki kotanga komba mfumu Kimbangu te basali badeportation nyonso bakokaki kosala bakumbi bato kasi bayebaka malamu ete mfumu Kimbangu aza mobikisi bayebaki malamu nani wana mfumu Kimbangu nde bazwi bana na ye bake na bango na colonie scolaire na boma po baprepare bango bazala obstacle ya tata na ya message ya tata na bango donc bake koprepare bana wana bazala plus catholique que kimbangiste lokola bazalaki bana mike bazwi bango na ba âge 7 ans bazala na niveau primaire bango mutu bafaçonne bango ba jésuite bafaçonne bango ti ndenge bakoli après batie bango pe na misala pembeni na bango sikoyo tangu tokomi le 4 janvier 1959 après émeute ya 4 janvier 59 monsieur Pétion nde siko atindi papa Diangenda oyo bango moko baza conscient ke baprepare bango plus na catholicisme na christianisme po akende auprès ya bangunza po basala église oyo lelo bozoyoka église de Jésus Christ wana kobenda na ezalaki réunion bato na bazosangana bangunza na balabala busu jano numéro 98 esika bazalaka bapapa Dinganga bapapa Mputu Mpanzu bangunza ya tango na batata Nsimba batata Nsambu na Matete bazaki ebele batata Bamba alors monsieur Pétion a imposé Bible pe apesi personnalité civile pa ya papa Diangenda il faut bato bazalaka très conscient eloko na bayebaka bien tango bapesi papa Diangenda personnalité juridique le 24 décembre 59 botala 4 janvier 59 émet 10 décembre donc bazobunda wana basali étude ndenge nini parce que bato lokola basengi indépendance processus ya indépendance ebandi
bake na table ronde ya Bruxelles bato lokola tango basengaki indépendance na bango le 4 janvier balobaki Congo ya Kimbangu mabele ya Kimbangu elingi koloba te badeporte nyonso bakendeki na bangunza tango bazotelema bakotelema na kombo ya Kimbangu osomona alors église catholique lokola le 4 janvier na 59 population oyo etombokaka le 4 janvier baboyaka na basango batumbaka na basango mandefu bakendeki kokoko toloba nini kopanza ba église catholique ti na niveau ya bakuvana bango oui kopanza kuva beucharistie nyonso ba tabernacle nyonso panzaki yango alors bayebaki bien que peuple oyoyo asi aboyi basango po basango bazalaki na baje oyo yebanaki ke tubela ezalaki système ya détection mpona kodétecte mutu mwindu oyo alingi kolamuka donc ezali baje oyo ezokadre même pas na bonzambe eza makambo ya baservice ya renseignement oyo bamindele baitilizaki alors tango bato baye kocomprendre bongo ke basango bazalaki de connivence na bacommissaire à la police na bamakambo ebelebele nyonso wana alors mindele baye ko se rendre compte que justement lokola bato baza koaccéder na indépendance bakoboya église catholique a continuer na bango likame koyela bango parce que bato na bakozala leve na molimo mfumuki mbangu il fallait ce ko créer église moko na kombo ya mfumuki mbangu ma réalité eza église catholique protestant sangisa nde wana ezala obstacle po bayindo babima te parce que moyindo nyonso akolinga kolanda kombo ya kimbangu il faut akende kuna nde batie mobeko bandeko bolanda malamu bolanda malamu bokende kotuna même bancien ya église kimbangiste maye nazoloba na ngonga oyoyo batie mobeko lokola bapesi personnalité civile epai ya papa Diangenda eza na mutu mususu te libanda ya papa Diangenda koyi kosalela kombo ya mfumuki mbangu mobeko okoki jamais kosalela même photo ya mfumuki mbangu olingi osalela kombo ya mfumuki mbangu kota na église kimbangiste nde bomoni bapeva longo bangunza wana lere bakei bake kosala système nini tango bazoteya na temple na bango na kati ya temple bakoteya na bible mais soki bakomi na tango ya deuxième programme basali chambrette moko bazobenga kilongo moke bake kokota kuna babengi molimo mfumuki mbangu mpona misala lipamboli mpona kobombama parce que l'état aza kokanga mpe azopekisa donc bokoteya te donc batampe balongo bazali koteya lisusu koma mfumuki mbangu te bainterdire bango yango mais bakosala kaka na molimo ya mfumuki mbangu mateya ya yesu yango bomoni meme mpe balongo ekomi na problème bazokoka te kobimisa makambo ya mfumuki mbangu parce que bavivaki bainterdiction nyonso wana alors ntango sikoyo toaccéder na indépendance bake table ronde à Bruxelles normalement faut tozwa les trois indépendances indépendance spirituelle politique pe économique sikoyo na bacondition oyo eza koleka kuna batuni président Kasavubu na ntango wana sikoyo lokola bino bozozwa indépendance banani bakokamba bino spirituellement mais sikoyo Kasavubu azalaki nani azalaki catholique mwana ya bacatholique mama likambo osomona Mobutu mwana bacatholique et majorité ya baye baza kocomposer elle politique ezala bachombe bazaki bacatholique bango nyonso wana lokola bazalaki bacatholique sentiment catholique bino tozocontinue na église catholique donc balobike bakocontinue na église catholique voilà alors que na époque coloniale église catholique azalaki église donc église d'état donc l'état na église eloko moko lelo kokangama ya mfumuki mbangu soki bolandeli yango bokomona nini bayebaki komona makambo na baprotestant bamoni mfumuki mbangu azoteya rapport emati bakatholike baye balandi bakatholike ntango balandeli directement epai ya commissaire ya nani ya la police na ntango wana mbala moko ye
il faut bakanga fumu kimbangu to bakatoliki bakangisa fumu kimbangu babomisai bango pe batisi na kutu bakateli etumbu ya liwa parce que même ba juge wana bazosambela wa bazosambela na catholique voilà difficulté oyo ezali depuis catholique ya awawa ngana zoloba na chema ina monokote batu nyonso bakenda ba esclave bazalaki baptisé na kombo ya catholique. Donc catholique il faut faciliter esclavagisme, il faut faciliter colonisation, petit na lelo aza ko faciliter néocolonialisme et yem taza même na base ya ba pasi nyonso tozo yoka nyonso. Bato ceux qui ba futa matamabe eza pour la catholique. L'école ya catholique lelo ezali trop cher koleka. Mais azolo banini lelo peuple azo souffrir, mais akitisa talo ya biloko. Alors, pambate mutuna na bino ezalaki bon siko to si to ju indépendance toko ezandenge nini mais non tant to ju indépendance mundele alingi ko pesa biso indépendance te parce que mundele posa nezaki ya mabele na biso yango bomoni mundele asalaki système nini na lobino d'abord to réclamer indépendance na Congo mais il a préféré ma solo ya indépendance et betama na Belgique na Bruxelles. Donc il faut longola ba leader wana pembeni ya peuple na bango parce que so baza pembeni ya peuple ba ko subir pression ya peuple. Alors il faut pas kende ko sala ngo na milieu moko bazala na ba contrainte parce que lelo ba kende ko vivre baza na complexe ba bokoli bango ba tangi ba kelasi na complexe ya infériorité liboso ya mundele tango ba komi na poto eza na ba mususu kutu ndenge baza wana ba pesa bango na ba makangu ya ba mindele bazwa basi ya ndumba ya ba mindele donc ba mona que vraiment ba mususu ba matisa bango na ba biloko na ba mituka o ba mataki na noa wate ba moni pe ba bengel bango mundele moko boye ba tindika bango na ba poussoir wana boye ba tango bazo kumba bango na ba charrette wana donc bango bazo mona mundele atindiki donc moni eloko ba chaki bazwi ba conseiller ya mindele ba conseiller batu mwindu donc bazo considérer batu mwindu lokola baza na maturité te mindele basalela bango constitution nde bomoni basali première constitution o babengaki loi fondamentale oyo ekorégir Congo ya après Congo belge siko soki eloko na mindele batu batindi yango constitution wana éco-servir congolais ou bien éco-servir Belgique. Éco-servir Belgique. Toko zongela yo fumu pambate moto ebeti kobeta bande ko epa konda biso epai ni pai na biki na bona moete boko kundula bosolo ngonga ya bosolo toina ngonga ya kobomba yango lisusu okati ya mokili ya baibo moi congolais akonyo kwa ma moindo akonyo kwa ma afrika ekomona pasi bozindoli yango tokuluka koyeba pasi na biso epai kani uta mokolo moelo to solita ngo nesongi nzila akosembola ete mokumba ya pasi ya baindo mokumba ya pasi ya afrika et na moto mosu ya kolata yango te soko ecclesia catholique te ya solo ya bongo bakamoto kobiki ya kilombo kolomayelo e pasi ya bato ekobutwa se kobutwa soko koboka ngambo ata ko bangomba ya bolamuki ebotami ko to église de réveil église ya bona boye obelo sambo moko bayeba kosambela ka okati ya bozino ya kweso botala ndenge mokili ekomi to mo lolenge afrika kokendela yango pasi pe bozino la biso kokuma ekokamatama bolongu yango kati ya tango kani to mokomi esika likambo likonzi mobeko likonzi e osimbi yango fumu odali bongo nesongi nzila bozindo ya makambo isoko sembolo kati ya bozindo ya bato alinéa premier ya article premier ya mobeko yango likonzi ekolo ekosembola ekolo ko démocratique lokola pays laïque lokola pays laïque bapekisi osembola sengolo pakala tokosembola be bozindo ete mobeko yango likonzi ekolo ebe motambo kaka ya kokanga congolais abotolo pe abikela bolamu okati na bele mayete na kokene ya bozindo motuno na ngai kino okoma na kati ya accord ya Saint Sylvestre o pepe kisi ete bameka kosimba constitution te ele ko bete ecclesia oyo eyebi moboko eyebi tango pe bibileko ya oto okoma na kino okoma lelo metolobi boye na bato basalaki droit européen oyo badictaki nanu loi fondamentale wana epai ya bacongolais mais baza bacatholique Belgique ezali pays catholique ozomona Belgique eza pays catholique eza bacatholique bato bafaçonne yango et baza ko se faire accompagner na église na bango
pona misère ya bayindo bolamu ya mundele yango komona même liwa ya Mbuta Lumumba liwa ya Mbuta Lumumba babandi nanu na koteya na kati ya beglise ke Mbuta Lumumba za communiste koboma communiste za lisumu te na kati ya ba église donc église ezali instrument oyo mundele aza koutilize mpona kovandisela bokonzi na ye mpona kovandisela toloba bokasi na ye epai ya bayindo nguya na ye yango epuis mpona konyokolela bayindo mpona kokosela bayindo mpona kosakanela bayindo mpo soki lelo ntango tozwi indépendance mutu oyo yatangi na ekole ya mundele mundele apesi ye titre ndakesi apesi ye lokasa alobi yo oza diplômé to ozali gradué to ozali licencié kasi na ekole ya mundele te na boyebi na bango na boyebi oyo apesi yo donc okoservir ye selon ndenge aformele yo osali doctorat na yo na kimundele okoservir mundele parce que azo former ba auxiliaire azo former ba élite te oyo ekokani na ye c'est pourquoi balingi kotika biso libre te alors ntango lelo balobi ke tokoki te kobouge bafrontière ici ya colonisation ezalaki mpo tomitika sous contrôle ya bapays colonisateur oyo bakabolaki mabele na biso na conférence de Berlin ozomona alors esengeli bacongolais bayeba bien que constitution wana même ntango balobi état laïque mbeli ya mino mibale ekopermettre bango lere baboti parce que soki lelo bolobi lelo ke bozonga na boyindo na bino na bokoko na bino boloba te lelo tolingi totia état na biso ezala ndakisa état kimbangiste constitution alobi état laïque siko so bolobi ke tosalela laïcité yango kasi tolobi botoya na état laïque toza susu na époque te ke église d'état babimisi senko mpo abrite boyokani ya bapoliticien mpo senko azwa maloba akozwa maloba soki lelo ezali mpona koloba ke il faut barespecte constitution alors senko azoviole constitution makasi parce que constitution ezoloba état eza laïque ye siko pouvoir oyo azweli monopole tina niveau ya koloba na président de la république ke il faut aprononcer epai ya nani senko moto azoloba ngo que non il faut prononcer que akozala te na nini candidat na troisième législation ce qui tolobela ta ndenge wana na asala troisième mandat senko moto ezoloba alobi yango sur base ya nini sur base ya violation ya constitution mais lokola peuple aza na ye kaka bongo kaka ayebi na ye na makambo yango te do bazokanisa ke basango wana basali ya nzambe basali ya nzambe te baza basali ya Vatican et Europe azolinga koperdre Afrique te aza koutilize église parce que lelo basango baleki oyo bazoloba lelo ke voilà baza na souci ya mboka oyo bana souci ya mboka te baza na souci ya koservir Occident parce que so baki na souci ya mboka napesa bino exemple moko ya mboto kota kotala mabe mundele azosala oyo biso tozoloba te mais oyo bango mindele bazoreconnaître ke bayaka kokosa awa mais tobanda nao na élément moko opposition na majorité na mboka na biso bango nyonso majorité na opposition basambelaka na kati église catholique basambelaka na kati église catholique bamela communion na bango président ya nini ya assemblée nationale na équipe na bango majorité baza bato ya église catholique gouverneur ya ville de Kinshasa aza membre na majorité asambelaka na église catholique ba Félix Tshisekedi bato ya opposition
basambelaka na église catholique. Comment catholique azokoka kovandisa bango esika moko te po ayebisa bango ke politique eza mpona koservir peuple et non kose servir. Ozomona? Mais catholique lelo ake na penché ya kovanda ngambo moko mpona anyokola lisusu bana na ye kaka oyo baza na majorité mpo aloba na bango ke non bino bato bozobebisa. Alors qu'en âme et conscience catholique a dit bien que Banque mondiale na Fonds monétaire international bat basimbi économie na biso. Et que tango bazo diriger mboka oyo bazo diriger yango na cahier de charges imposé na Banque mondiale na Fonds monétaire international bokoki ko bimate bokoko sala augmentation ba salaire te bokoki ko sala boite. Baza conscient yango. Mais oui. L'élo, ça peut être le peuple congolais. Évitez de informer. Président a outil qu'on signé, donc tout le bandengeni. Na SMIC, il a représenté signé qui SMIC. SMIC, il y a 3700 quelques. L'élo, le biba fout à peu près 78 000. Pour battre comme on besoin même 200, 300, 400 000 francs congolais. Na bao bazoaka 70 000. Mais opérateur économique a mis les baboy. Baboyi, mais on l'a maté. Omoni. Alors, ndeko nangai, tozui indépendance. Bazo lobela ba accord, il y a le 31 décembre. Biso to komeli pape. To komeli bandeko ya église catholique, to komeli évêque Mosengo, pardon, cardinal Mosengo. Mokonzi pe représentant ya église catholique na Congo. Tokomeli bango na makambo etali Congo. Tokomeli ba dirigeant européen, tokomeli bato nyonso. Document oyo bozomona oyo yango nde esangisi ba Congolais. Document ya mbongo yango oyo. Soki réellement bandeko na biso ya Senko badingaka mboka na biso pe badingaka peuple congolais. Ba politicien ya mboka oyo balingaka peuple congolais baza na service ya mundele te. Ovi ya document oyo tango to brandir yango na ba télévision pe to bandi kolobela yango tout le monde mbele to weli ko se mettre d'accord. Parce que peuple na biso azonyo kwa makasi. Esclavagisme nyoko lié makasi. Et le néocolonialisme et le néocolonialisme. Mais jusque-là, il y a le 16 décembre, ce qui est le 31 décembre. Ils ont piège pour nous pelisa moto na kati ya bomo ya ba Congolais. Ah ouais, na document la Belgique nous doit. Na document oyo 57 ans ya violation ya document oyo Belgique akobimisa ebele ya mbongo oyo nakopesa bino document na émission ezoya oyo même si to kabolela ki bino peuple déjà otolobaki les catholiques ont tranché kiré ya catholique azolobaki les jours où vous allez vous organiser et puis bosenga dédommagement na Belgique akobimisa ebele ya mbongo. Prophétie en Fumukimbanga ezolobela bino ke na période ya 4e président nde bokozwa mbongo wana et na période ya 4e président nano akeite document oyo ebimi bazo précipiter pona koyebisa bino ke non il faut transition salema président Kabila azala te pona nini parce que bayebi ke lokola mikanda oyo ebimi soki bosorganiser Belgique na Europe bako dédommager bino bokozwa mbongo ebele alors balingi ba échapper na dédommagement wana baza ko embrouiller bino na bamakambo ebele et soki mutatelemi lelo palo bakete to wela nanu mbongo na biso oyo eza nanu na mikili ya poto to s'organiser ba opposant baza bana mboka bato majorité baza bana mboka biso population toza bana mboka na bango ba évêque ngo ya Senko baza bana mboka biso nyonso toza ba Congolais to vanda poto tala avenir na devenir ya Congo ya lobby bana na biso bazotanga kelasi to bana kopesa bango etangeli oyo elongo bani po lobby bazala bakonzi minene lobby bazala batu ya misala ya minene ya makasi mboka na biso ezala na bariche
oyo baza bénéficier na bomengo ya mboka oyo bakosala baizine oyo bakosala makambo ebele na kati ya kimia. Jamais, jamais, jamais Église catholique akozala mutu ya liboso akosopose na tranquillité ya mboka. tokozongela yo fumu nalingi yambo tokota na eteni ya bozindo ikasi pensa mpona tokoluka makoki mpe solution ya ekolo ya biso otala na ino malilingi moye tokwami na yango po tope epaisi bokwami botala na ino lenge kani mondele abilemeki okati ekolo ya biso ezalaki bongo na centenaire mpona kosenge bolimbisi na maimanso basalaki okati ya ekolo ya biso na bino malilingi okolanda eye kobutwa na kati ya motema na yo kozanga te kokomela biso benga biso talisa biso elongo na yo na biso nde ekolo ekokangolama pe Afrika ekolamuka bamalika. Was graciously offered. Et ces déclarations, ces confessions ont été acceptées gracieusement By an invited African Christian delegation en invitant les délégués africains representing each of the regions représentant chacune des régions that were colonized by Europeans. qui ont été colonisées par les Européens. Since the Berlin EARP conference of 2005, Depuis la conférence de Berlin du PREA qui a été tenue en 2005, we have held conferences in Harare, Zimbabwe, nous en avons tenu une autre à Harare au Zimbabwe and Libreville, Gabon, et une autre à Libreville au Gabon, where European delegations brought the statements of repentance to this African continent. Lors de ces conférences, les délégués européens ont apporté des déclarations de confession à ce pays. On the occasion of this, our fourth EARP conference, À l'occasion de cette quatrième conférence, we are honored to have the opportunity to come to the Democratic Republic of nous Congo. sommes honorés d'avoir cette opportunité de venir en République démocratique du Congo, The heart of Africa itself, le cœur de l'Afrique lui-même, where a European delegation stands before you où les délégués européens se tiennent devant vous to offer messages of confession of sin. pour vous offrir un message de confession. Today, there are 4 nations that will bring national messages of repentance. Aujourd'hui, nous avons 4 nations qui vont amener un message de confession. But we are here to carry the complete repentance of Europe. Mais nous sommes là pour apporter la repentance, la confession générale de l'Europe. In addition, we bring a statement of confession En plus, nous amenons une déclaration de confession relating to the sins of Roman Catholic Europeans in DRC and in Africa. une confession relative au péché de nos ancêtres ici au Congo, en Afrique. You will hear confessions of sin from Great Britain Vous allez écouter des confessions de la Grande-Bretagne. in the English and Welsh languages, Cela fait en anglais et en d'autres langues. from Germany Nous allons écouter aussi des confessions de l'Allemagne. in the German language and in English, Et cela sera fait en allemand et en anglais. from a Roman Catholic in the English language, Sorry. from a Roman Catholic in the English language, Ça sera fait aussi de l'Église catholique en anglais. from the Netherlands in Dutch and in French, Pour la Hollande, ça sera fait en hollandais et en français. and from Belgium in Flemish and in French. Et pour la Belgique, ça sera fait en flamand et en français. We wish to stress that we are corporately bringing to this conference Nous voudrions mettre l'accent que nous venons ici à cette conférence, all the European nations who were involved in the 1885 conference. toutes les nations européennes qui étaient impliquées à la conférence de 1884-85. In particular, we carry our brothers and sisters, the French, Spécialement, nous apportons nos bien-aimés français and the sins committed in nearby countries et ainsi que les péchés qui ont été commis dans Like- les pays limitrophes, like the Republic of Congo and Gabon, en République démocratique du Congo et au Gabon, Cameroon and Central African Republic. au Cameroun, en République centrafricaine, Also those of our brothers and sisters, the Portuguese, ainsi que nos frères et sœurs de pays colonisés par le Portugal, and their sins in the Congo, ainsi que leurs péchés commis au Congo.
in Angola and Mozambique, en Angola ainsi qu'au Mozambique. and the islands of São Tomé and Príncipe. Sorry. And the islands of São Tomé and Ainsi que Príncipe. les îles de Sao Tomé et Principe. We thank you for welcoming us Nous vous remercions. and for honoring your presence, Nous vous remercions d'avoir honoré notre présence to hear our statements of confession and pour repentance. écouter nos déclarations, nos confessions. As each nation brings their message, they will kneel before you. Pendant que chacune des nations apporte le message, As elle part- va s'agenouiller devant vous, As part of the whole European delegation, comme faisant partie de toute la délégation européenne. and then we will kneel together to await your response. Ensuite, nous allons tous nous agenouiller pour recevoir votre réponse. And so first I invite my brothers and sisters from Great Britain to offer their statement. Premièrement, j'invite mes frères de la Grande-Bretagne pour apporter leur confession. Your Excellencies, honourable dignitaries, and all people of Africa, Vos Excellences, honorables et dignitaires et tous les peuples africains, we, as the nation of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, nous, en tant que nation du Royaume-Uni de la Grande-Bretagne, confess and repent of the sins we have committed against Africa and Africans from many nations. du pays de Galles et de l'Irlande du Nord, confessons et nous repentons des péchés que nous avons commis contre l'Afrique And against the living God, Father, Son, and Holy Spirit. au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. We repent with a deep sense of guilt and shame of the following. Nous nous repentons avec un sens profond de culpabilité et de honte devant le point suivant. Rydyn ni fel Cenedl y Cymru yn y Frenhiniaeth Unedig yn cyffesu ac yn edifarhau o'n pechodau yn erbyn Affrica a'i phobl mewn llawer gwlad ac yn erbyn y Duw byw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Rydyn ni'n edifarhau gydag ymwybodaeth ddwfn o neuogrwydd a'n cywilydd am y canlynol. La compétition entre nous Européens pour la domination impériale dans le monde qui a contribué au pillage de l'Afrique. Competition with our fellow European nations for imperial domination in the world that contributed to the scramble for Africa. La compétition entre nous Européens pour la domination impériale dans le monde qui a contribué au pillage de l'Afrique. The imposition of the empire spirit upon Africa, robbing Africans of their identity and destiny through an ideology of superiority. L'imposition de l'esprit de domination sur l'Afrique, dérobant les Africains de leur destinée et de leur identité au travers d'une idéologie de supériorité, ceci a été imposé à tous les niveaux de la société. Taking rather than giving. Au lieu de donner, nous avons avidement pillé l'Afrique. We greedily pillaged Africa, taking gold, silver, copper, diamonds, oil, and many things. Nous avons avidement pillé l'Afrique, prenant l'or, l'argent, le cuivre, les diamants, le pétrole et les autres richesses. We dehumanized Africans, calling them black ivory, perpetrating the evil of the transatlantic slave trade. Nous avons déshumanisé les Africains, les appelant des nègres et perpétuant les mal dans la traite négrière. Covenant breaking. Nous avons rompu les alliances. We lied and deceived African leaders into signing away their rights
and their lands for trivial returns. Nous avons menti et trompé les leaders africains afin qu'ils nous vendent leurs droits pour peu de choses. Allowing our nation to be a seedbed for a global demonic spirit that today, through globalization and unjust trade patterns, locks up the destiny of nations. Nous avons ouvert les portes de notre nation à travers la globalisation aux esprits démoniaques qui empêchent l'autre nation d'entrer dans leur destinée. Shedding innocent blood through wars of conquest, economic and social displacement, and unjust governance. Nous avons versé le sang innocent à travers la guerre et des conquêtes en effectuant des déplacements économiques et sociaux au travers d'une gouvernance injuste. The legacy of Henry Morton Stanley in the Congo region. L'héritage de Henry Morton Stanley dans la région du Congo, who through his brutality, racial superiority, and vainglory established the pattern of colonial oppression in the name of Christian civilization, thereby misrepresenting the gospel. l'héritage de Henry Morton Stanley dans la région du Congo qui par sa cruauté et son esprit de supériorité et de vaine gloire a affermi les modèles de l'oppression coloniale au nom de la civilisation chrétienne et qui a causé du tort à l'évangile. Corrupting the agricultural patterns of African nations so that instead of growing food for its people, we encouraged cash crops to be grown to satisfy our affluent lifestyles. Nous avons corrompu le système de l'agriculture des nations africaines pour satisfaire nos propres intérêts au lieu de nourrir le peuple. Inflicting the unresolved spiritual wounds of our own islands upon Africa through our damaged children. For example, Henry Morton Stanley and Frederick Lugard. Nous avons infligé des blessures spirituelles de nos îles au travers de nos enfants blessés, par exemple Henry Morton Stanley et Frederick Lugard. Presenting the gospel to African peoples without separating it from the unholy alliance with the empire spirit. Nous avons présenté l'évangile en Afrique en la mélangeant avec l'esprit de domination, l'esprit de l'empire. As it says in Habakkuk chapter 2 verses 6 to 10. Ainsi qu'il est dit dans le livre d'Habakkuk, chapitre 2, verset 6 au verset 10. We have plundered many nations, shed innocent blood, and built our realm by unjust gain. We have plotted the ruin of many tribes and peoples. We have piled up stolen goods, making ourselves wealthy by extortion, and have by deceit and treachery made false covenants. Nous avons, les peuples conquis se mettront tous à prononcer contre eux des paroles ironiques et à double sens. Voici ce qu'ils diront. Malheur à vous, vous accumulez des richesses en volant les autres et en prenant leurs biens en gage. Jusqu'à quand agirez-vous ainsi? Vous serez soudain pris à la gorge, vos créanciers surgiront et vous feront trembler, ils vous pilleront à leur tour. For all these things, we are truly sorry. Vous dépouillez de nombreux peuples, eh bien le reste du monde vous dépouillera à cause du sang que vous répandez et de la violence avec laquelle vous traitez les pays
les villes et leurs habitants. Malheur à vous, vous échappez au coup de malheur. Vos plans ne serviront qu'à humilier vos proches en détruisant de nombreux peuples. C'est votre vie que vous mettez en danger. Pour toutes ces choses, nous sommes vraiment désolés et nous vous demandons pardon. For all these things, we are truly sorry and ask for your forgiveness. Pour toutes ces choses, nous sommes sincèrement désolés et nous vous demandons pardon. I speak to the precious people in Africa. Je parle au peuple africain. Ich möchte als Deutscher Buße tun hier. I want to repent before you as a German. Je voudrais me repentir au devant de vous en qualité d'Allemand. We Germans believed that we are able to make things better. Nous, Allemands, nous prétendons faire les choses mieux que les autres. And we believed that we would do just that. Et nous pensons que nous ne ferons que cela. This was pride. Sorry. This was pride. Nous pensions que cela était juste. Bismarck appeared as an honest broker between European and African interests. Bismarck a apparu comme un intermédiaire entre les intérêts allemands et européens. But in reality, it was all about power and influence. Mais en réalité, tout se résumait en termes de pouvoir et d'intérêt. In the Berlin Congo Conference of 1884-85, à la conférence de Berlin de 1884-85, he said that it was in the name of the Almighty God. Il a prétendu que c'était fait au nom du Dieu Tout-Puissant. The Germans believed that they themselves could be very friendly. Et les Allemands ont cru qu'ils pouvaient être en bon terme avec les autres. And that they decided to help you. Et qu'ils s'étaient décidés de vous aider. But even 200 years before 1884-85, mais 200 ans avant cette conférence, we had won a lot of from the treatment of Africans and the colonization of Africa. Nous étions au courant de mauvais traitements de la colonisation en Afrique. The biggest sin was to undress Africa. Et on était là pour opprimer l'Afrique. And to bring domination into Africa. Et apporter la domination en Afrique. Yes, we gave you nothing. Oui, nous ne vous avons rien donné. But what we did was to export poison theology. Mais tout ce que nous avons fait, c'est d'apporter une théologie corrompue. And we served you badly. Et vous amenez de mauvaises choses. In doing that. En faisant cela. The damage was what caused to Africa was immeasurable. Les dommages causés en Afrique sont innombrables. So we don't know how we can be forgiven. Et nous ne savons pas comment en être pardonnés. But we need your forgiveness. Mais nous avons besoin de votre pardon. We killed 70,000 Herreros. Nous avons détruit les chemins de fer. We regret that. Nous le regrettons. Afterwards, we attacked the whole world in 2 world wars. Après cela, nous avons mené dans 2 guerres mondiales. So we confess
We confess Nous confessons cela. our sins are so great. Nos péchés sont tellement innombrables. Please, S'il vous plaît, we ask for forgiveness. nous demandons pardon. God bless Africa. Que Dieu bénisse l'Afrique. My name is Chris McCrossan Je m'appelle Christophe Macrosson. from Scotland, United Kingdom. Je suis du pays d'Écosse au Royaume-Uni. I am a Roman Catholic Je suis catholique and I'm here to confess the sins of Catholic Je, against Africa. je suis de l'Église catholique romaine et je suis ici pour confesser les péchés des catholiques contre l'Afrique. As a Roman Catholic, En tant que catholique, I identify with the sins of my forefathers as sons and daughters of the Church. je m'identifie avec les péchés de mes ancêtres comme leurs fils et filles d'Église. In particular, our sins of omission against the Congolese people, against you, the people of Africa. for Et en our sin. particulier nos péchés des omissions contre le peuple d'Afrique à cause de leur échec, For our failures. à cause de notre échec. We failed to uphold the gospel message to defend the weak and oppressed. Nous avons négligé de maintenir l'évangile. We failed to defend your worth as children of God. Nous avons failli dans la défense des faibles et des opprimés. We failed you by not raising our voice to speak out against the many atrocities that you suffered. Nous avons négligé de défendre votre valeur en tant qu'enfant de Dieu parce que nous n'avons rien fait pour dénoncer les multiples atrocités, les méfaits dont vous avez souffert. We ignored the calls from our Protestant missionary brothers for change. Nous n'avons tenu aucun compte des appels de nos frères, les missionnaires protestants, quand ils ont crié pour le changement. We saw this as Protestant reformist thinking. Nous avons cru que ces appels étaient les produits des pensées protestantes réformistes. Therefore, we were more interested in keeping ourselves separate from our brothers. Ainsi, nous étions plus intéressés de nous désolidariser, de nous séparer de nos frères, au lieu de nous joindre à eux. Instead of adding our voice against the oppression taking place. Au lieu de nous joindre à eux pour protester et condamner les oppressions. And so we remained silent. Ainsi donc, nous avons gardé silence. We turned a blind eye. Nous avons fermé les yeux And we allowed these atrocities to continue. et nous avons eu l'attitude de laisser faire devant ces atrocités. I confess these sins. Je viens confesser ces péchés. I repent of them. Je m'en répands And I ask, and I am truly sorry. et je suis vraiment désolé. I ask for your forgiveness. Je demande votre pardon.
And as the tears of our repentance fall to this ground, Pendant que les larmes de repentance et de confession tombent sur cette terre, may they be turned into rivers of healing and grace for this land. que cela soit transformé en guérison de toutes ces plaies. Monsieur le ministre, dignitaires honorés, peuple de l'Afrique et de la République démocratique du Congo. Nous, en tant que chrétiens représentants du royaume de Pays-Bas, soutenus par le mouvement néerlandais de prière, la coalition de réconciliation néerlandaise et l'Alliance évangélique néerlandaise, reconnaissons et confessons. Wij, als christenvertegenwoordigers van het Koninkrijk der Nederlanden, ondersteund door de Nederlandse evangelische beweging, de gebedsbeweging, de huizen van gebed en de Nederlandse evangelische alliantie, erkennen en belijden que nous, à partir du milieu du 7e siècle, avons introduit en Afrique du Sud le commerce des esclaves et bien de l'esclavage. Que pendant la 17e et 18e siècle, nous avons exporté beaucoup, vraiment beaucoup d'Africains de vos propres côtes comme esclaves en Amérique. Que nous avons donné naissance à l'apartheid. Par cela, nous avons façonné le mensonge que les Blancs étaient supérieurs aux autres. Un mensonge qui s'est répandu et a eu comme résultat le manque de respect pour le peuple africain, pour leur intelligence et leur culture. Et par cela, nous leur avons ravi leur dignité. À l'époque de conférence de Berlin, les commerçants néerlandais, avec presque 50 bases de commerce, étaient la présence commerciale la plus puissante autour et nord de l'embouchure du fleuve Congo. Pour leurs objectifs commerciaux, ils exigeaient aux Africains dans ces territoires de produire des biens de leur intérêt, au détriment de l'agriculture et des infrastructures de commerce locaux, causant ainsi d'immenses souffrances aux populations locales. Que nous, à la conférence de Berlin, n'avons pas accepté une proposition anglaise de discuter des aspects humanitaires de la présence européenne en Afrique, sur base d'une attitude de mépris pour les Africains et pour protéger nos intérêts commerciaux. Que dans certains domaines de diplomatie néerlandaise, européenne et internationale, l'attitude d'impérialisme reste encore
représente. Pour finir, c'est terrible que c'est seulement maintenant, plus d'un siècle après la colonisation et plus d'un demi-siècle après votre indépendance, que nous reconnaissons finalement la perfection de nos foi pendant les derniers 4 siècles et que même à présent, peu de gens seulement aux Pays-Bas soutiennent cette initiative. Nous confessons ces péchés à Dieu, à vous, représentants de l'Afrique et de la République démocratique du Congo, et vous prions votre pardon. Chers frères et sœurs du pays du Congo, yesolo bandeko bolandi lolenge moko elongo na biso mabanzo mabino pe susi na bolamu na boyebi ekomeli biso fumu tolandi malingi elongo na yo pe elongo na bandeko banso bino bobikili yango lolinge kani kasi balandi bango moko te po sikoyo bakoloba nini ote mfumu kusu azolinga église catholique te mais sikoyo bango moko mindele balobi bolimbisa bango mindele bato baye kosenga biso bayendo pardo tolimbisa bango parce que tonyokwamaki c'était au nom de la soi-disant chrétienté, au nom de la soi-disant chrétienté, c'était au nom de la soi-disant civilisation, ce qui veut dire oyo balobaki nyonso ke eza chrétienté oyo nyonso balobaki ke eza civilisation ezali ba prétexte bautilisaki eza lokuta bautilisaki oyo tonyokwameli oyo tokomeli lelo biloko epa bamindele. Voilà ce que ceux qui va mindele bango moko balobi yango. Pourquoi pour s'en prendre na mfumu kusu? Et ceux qui mindele aza conscient que période eza période ya kosenga pardon parce que ti afukami mindele ti bafukami baza na position de force te ba na position de faiblesse. Mais baza ko utiliser toujours l'église catholique pour pesa bango position de force. Nzoka na ba nyonso balandi élément wana il faut pas se mettre d'accord na mfumu kusu. On se mettre d'accord dans le kimbango pour la que oui, il y a solo toana mobiki sina biso parce que bango ba mindele ba lobi ke o ba yela ki biso ezali fausse chrétienté ezali fausse civilisation ba kata ki biso maboko ba nyokola ki biso bango moko ba ndimi yango na kobanza ezali kambo ya nangonga oyo mutakoko yoka susu message à sen côté amuta ko yoka bango suste et mutako yoka di susu matera bango te parce que ko comprendre que te soki mindele ba uti poto ba ye awo baye kondima ke babebisaka awa puis basengi pardon tolimbisa bango mpona nini te tokokota na schéma ya mfumu kimbangu oyo ya lelo ya koloba ke oui mindele lokwa boye kosenga pardon il faut bosenga ngo officiellement pe bo dédommager bayindo de façon que bano bazo bien peuple azo moisir na misère a bénéficier na mbongo ya nini ya contentieux Europe Afrique contentieux belgo-congolais to bénéficier na bango na to tonga ba usine to améliorer vie ya bana na biso ba conditions d'études ya bana na biso na université to kotisa bana na biso na ba recherche à venir na biso za malam et to ko boya collaboration na ba mindele ki to d'accord to collaborer na bango ba conditions ba senga biso pardon et batika ko utiliser église et senko atika komitika kozala utiliser pour ataka ba mbroyema na kati na mboka omoni. Voilà eloko na koko pesa conclusion na bana mboka ezali o bango moko bamoni eza image fabriquée te bokende kotuna pasteur Ngalasi akoyebisa bino po elekelaki na centenaire na 2007 awa lelo 10 ans. Matondi mingi bande kolandi epai nepai fumu totondi obotondi mpona ntina eteni ya manaka ya makolo mayelo bande kolandi biso epai nepai awa nde tomotie mpenza litone bokabwani na ntina ya manaka ya makolo mayelo mai oyo bikili okatili ya yo tika ebuta na kati ya mabanzo ekota okati ya libotali ya yo ebata na kati pe pesa yo bolamuki okati ya bozindo na yango liso tokosala mosala moye kaka mpona bolamu ya afrika yango oyo
Afrika yenyu kwa mitango molai ata konyama okangana singa ekozaka pe na tango kopesa ye atako bosomi te atambola pe okati ya makoki ya bomotoli ya ye amibikele te ipe ekelamu boni moto moindo akonyokwama akomono pasi pe pasi ya mwe kosila te okati ya ye po tata kozoki ekaukaka pe ebongo ya biso motuna ekotuna mate na pasi ya biso na bino totondi bongo botondi na biso ndaki biso epai ni pai tika butu ezala malamu mingi na bebo kabati biso mokolo ya mibale na ngonga moye bokene misala botambola malamu mingi pe kimia ya balongo ezala okati ya biso na bino tokutani pona mbala ya sima ezala kibongo be mamarika Moino atana pasi yengo atakondi mapasi nete yengo